Artiste comédien ata bolobaka na na succès te naloba yango ata mama Olive azwi telefone bo abenga Jerry na tio na lista kinga kati nakoya te bolamba bolia nakoya te omoni sikoyo nazalaka na raison koboya yango omoni lelo omoni makambo ekomobima na kinga kati na kinga kati tokomi koyoka bamema bato na bandako ya nganga na kinga kati tokomi koyoka bakasala bato boye tala makambo ekomi obima na kingakati mama mati miniature mpo na nini ye moko ase laisser faire otika ngai naloba jero olobi yango wi nalobi yango lelo motu oyo basible lelo basakana na vie na ye ba... septième bagarre oza na raison beve asiliki abambi telefone na se pa yo kanisa abamba ye telefone na se mpo nini ye moko alobi bolamu zoba alors dati akende koluka bellevue na biro te leti nga bokofinga nga bokobwakela nga mbasu ekobeta ekodenda nakobanda kofilme bato oyo nyonso tu bayaka na biro kosenga bellevue mbongo désormais omoni ntango tobakaka ke ebele surtout na babonane wana ebele tomona bazwa kozwa baloso wana lelo baoleka na batv baofinga bato dati oyo bellevue abitika théâtre kota na classe natia bino video ndenge nga na remercier Bellevue nde boyoka ndenge bande koloba mwana mowei comédien oyo atandi bacomédien nyonso tu wana eza mosinzo te to moto ya poto moko asombi bino nyonso tu bilamba ndenge moko eza mosinzo te bino makambo nyonso soki akomba Bellevue ekoti na kati ata ya lokuta lesbienne lesbienne ezali kitoko taka bakoseli Bellevue makambo na kati ya kilesbienne lesbienne ekomi na kisi kilesbienne ekomi na kisi ekomi na kidiabulu combien de basi ya théâtre oyo balobaka lelo baloba na tv nayebi ye mpe mosusu mpe na ndo gerele na basi elobi nango ata sete ya bagaka ye moto alobaka verité gera bando gerele nga na basi bino bango botikali boya kotatola ti boya kotatola ti boya kotatola tendresse il faut ya kotatola yo pene faut ya kotatola soki oya kotala na epesi yo 48 heures ya kotatola mpo na na bakombo lokola yo olingi osakana nga na pekisa okombo nango oyoka te je vais toucher là où ça va faire mal tendance nga na gérer là ba lesbienne nga gérer nzambe elimbisa nga mwasi aza yo bapesa yo mission te bellevie tala ba, tala ba, tala ba secret nde ekoma obima bapesa bato ba mission na kingakati soki osali mission wana te barejete yo nazomona bazotuna kaka bebi akenda wapi bebi akenda donc be mission ya bebi esimbaka te ariation wana mpe abimi bamema ye na ndako ya nganga seke lelo toconfirme yango kingakati moto ebebisi théâtre comédie azo jouer ole fana, fanatique asepela na ye akoma oloba na ngai nazo jouer boye mpo mama olive amona nga théâtre ebebi théâtre ekoti bokabwani théâtre ekoti bosoto mwana lokola dati afandi na plateau moko ya kitoko ya lumière mais azomonana na pasi mais azoya kolobela Bellevue makambo wana epuis bino bamikolo ntango dada ayaka kodefendre mama na ye oyebi niveau bofinga dada na dada sikoyo na dati dati mama olive abotaki na tata nini mpo alobi nzambe natiki Bellevue na maboko na yo nzambe nake kobwakela teresa moto oyo etumbaki baprofete ya bale Nzambe Darcy azali nani naloba Darcy anga na Dati azali mwana Nzambe tala oyo asali Bellevue bolamu ya Bellevue zoba Nzambe Nzambe ngai papa kulutu ya famille libota papa kulutu nde abatelaka famille ndoki nyonso moyini nyonso tokoya liboso ya Bellevue nabwakeli ye moto akende kozika tendresse femme sensée oyo azali ata utile te na société oyo azali daye na bakoko femme sensée nabwakeli ye moto zuma azali komela na apprendre nazwi information nzambe na nga zuma azomela bavitamine mpo monene oyo nandimi teke eza femme asangu na, na, na pondu tala irano ndenge azokende na kodinda miss lolo mabela ezoyaka minene nzambe amen. En tout cas, tokoti mbala moko na zone ya turbulence. Libondeli oyo nasambeli oyo ezalaki mpo na kofongola baporte, kobatela mpe Bellevue. Bandeko ba bolingo bozali kolanda nga oyo bomoni nga mokolo ya liboso koloba elongi mabe, kombo na nga Jerry Kobetox, papa kulutu ya famille libota, koko ya ba warrior. Soki olingi napesa yo reference, mutu oyo afinga Annie Makwakala akatisa ye bilamba nga mais lelo tozali na ye ka moko kote ya Bellevue ya que des imbéciles qui ne changent pas ngai namoni soki ozwi ese de Panama ozwi mida la Taylor moto afula bango eza Anima Kwakala ta bango banda kofinga nango bato mais Anima Kwakala amoni ka ya verité ezali ka ya, ya, ya Bellevue lelo malgré tosololaka te parce que tofingana makasi eh. na matisa singe blanc miniature ye mpe asala mpe oyo ya biso mais lelo tala ndenge nzambe asalaka toane koyebisa bango ke Bellevue azali tout le monde e famille libota famille libota mobimba napesi bino mbote famille libota mobimba napesi bino mbote famille libota naye koloba boye botalaka baémission bato oyo badefandaka Bellevue botika kokende kotala baémission ba n'importe qui bo faire propulser ba chaîne ya bato ya Bellevue. Aujourd'hui je vais parler vraiment nakoloba pela makasi. Famille libota botala ba film ya Bellevue, bo partager ba film ya Bellevue et puis botala bato balobelaka Bellevue. Lelo na ye na 5 points. Bellevue Kandi azali kosala film oyo lelo nga nalobaka yango clair. Sila aza na niveau ya Bellevue te, na niveau artistique. Eza na mutu mosusu bapesa ye likabo ya koyemba makasi lokola Ferre. Ayembaka makasi mais Fally aleki ye na miziki. Eza nde mona Sila ajouaka makasi na soi-disant na, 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 na scène mais na niveau artistique parce que banglobaka nyonso Bellevue aleki Sila. Même Sila pe place avandi napesi ye mbote ayebi. Bellevue azali na bana oyo lelo babi yo okojoue ndenge nini na ojoue na ngai lokola Bellevue. Nakojoue na ngai lokola Bellevue. Na yango nalobaka Bellevue azali Iniedo, Ursule Peshanga azali Mercy Johnson, Sila azali soki mpe akokende kopona mama mapasa kaka ye par rapport à âge, par rapport à âge, nalobi par rapport à âge mpo na ndimi te ke oh, mwana na biso ya Nigeria bala mokolo na komona yaka nani Regina Daniel seke wana eza eza Barcelone to eza coquette po tozoloba par rapport à âge po normalement s'il faut mama pasa par rapport à âge po mutu na mutu azopona ressemblance na ye ozomona en tout cas toza na zone ya turbulence. Clarisse Plasma bambote na yo esika ozali bakolo ba chaîne oyo Clarisse Plasma Darling Love la canon na pilipili ya mokie azalaka na comportement mpe lokola ya Bellevue ata bakolomba bakosala boye ye azo avancer. Bellevue kandi azali kosala film komona yango mariage civil. Mariage civil nalobi na bino bolanda na kati ya kosala promotion ya film ofingi Bellevue na ye nabaki tour oyo Bellevue abloke nga tour oyo ye omoni bokosela nga makambo ke ablokaki ye alobisaka su papa kulutu te babeti ye tricage na famille libota bondo ozela nga kuna na bako bakuku bena mupuongo nga nakosanga na bandoki wana ya babakuku bato mabe na bible jamais wana mina soki nalongwe pa Bellevue seke na mibwaki na mai nakufi nakokumisa su moto moto ateya te nini enga nzambe eh, yesu e kozala pembe na Bellevue eza kitoko wapi eh. Voilà film na biso mariage civil bandeko botala film na biso nyonso ezosalama lelo mpo Bellevue azobeta Sila bozwa chaîne ya Sila bozwa chaîne ya Bellevue bokende na propos botala nombre de visionnage botala nombre de, de tala Bellevue azokotisa mbongo Bellevue azokotisa mbongo makasi mariage civil 4e épisode famille libota mama chérie ya mwasi na Londres panza panza ba video Ani Malonga nayebi te okenda wapi mama Elise Lombula Davine Lombula okenda wapi famille libota ya partout mama Fifi Makuta bopanza lelo naye koloba vérité oyo lelo bamemisi Bellevue ekulusu Bellevue nde moto akaboli théâtre Bellevue nde moto asali boye lelo naye koloba vérité naye nano na point natali ba, ba, ba émission ebele ya bato naye nanu Ko répondre mwa bato ebele. Mais avant na répondre, nasengi na bato nyonso bokendaki Kingakati. Tata, mama, mwasi, bato ebele bokendaki Kingakati. Désormais moto nyonso akendaki Kingakati, luka église ya malamu osambela. Ça n'engage que moi. Moto nyonso ayebaki akendaki Kingakati, kende église, kende kosambela. Mpo makambo biso tozoka ezobima na ngai, nalobi na émission moko, nani abebisi théâtre na Kingakati? Moto ebebisi théâtre, ba commentaire mosusu eye: "Géri, ozoloba bongo mpo nini? Ozose moquer na mama Olive." Ngai na kose moquer na mama Olive ya nini? Natikala mpe kokende Rambo 1 yango, Rambo 2, Rambo 3 yango nakenda te. Et puis moi, je suis le seul artiste et comédien, ata bolobaka naa na succès te, naloba yango. Ata mama Olive azwi telefone bo abenga: "Géri, na tio na liste Kingakati", nakoya te. Bolamba, bolia, nakoya te. Omoni sikoyo, nazalaka na raison koboya yango. Omoni lelo, omoni makambo ekomobima na Kingakati. Na Kingakati tokoma oyoka bamema bato na bandako ya nganga. Na Kingakati tokoma oyoka bakasala bato boye. Tala makambo ekomobima na Kingakati. Mama mati miniature mpo na nini? Ye moko ase laisser faire. Otika ngai naloba: "Géri, olobi yango." Oui, nalobi yango. Lelo motu oyo bacibler lelo, basakana na vie na ye, banuire ye, belle vie, mpo aboyi ne Kingakati. Désormais, urgent, urgent, Bellevie Kandi, bozwa video, bokatela Bellevie Kandi. Soki babengi na Kingakati, kokende te. C'est moi, papa kuluta, famille libota. Président Fatshi andaki kokende Kingakati, mais ntango ayokaki peuple, akendaka lisu te. Biso peuple nde totelemela président Fatshi. Il faut ye nde ayaka. Désormais Kingakati nde eyaka koluka o Bellevie. Soki mpo otali telefone boye, appel, tika ngo nano wana, koyamba ngo nano te, parce que bapoti oyo buzoba mpo na Kingakati. Zela nabetela bino lisolo ya nasiliki aye na émission mpo ya liboso. Yana zela nakoma yana yana. Boyebi eloko nini asiliki? Aza makambo ebele asiliki siliki mpo mpe batindi bango. Mais eloko ya liboso, bonane oyo bapesa ye biloko te. Boyebi ke bonane okinga kati ebengisa ye bato te. Donc cela veut dire aye koswanela masangu, mamvu, babengango mamvu, ha? Soki mamvu na Chiluba, po ye mpe aza Moluba. Aye koswanela na soso nzolu, aye koswanela na ngombe oyo bakabwela bango 4 personnes na ekomaka ndako te, bateka yango kaka na porte ya Kingakati. Aye koswanela yango na maputo bapesaka bango. Lokola bapesi yango te, Bellevie amemi ngambo. Bellevie moto akanga porte. Mais ya na ngai, natala yo, oloba Bellevie azali lokola mwana bitinda, azali lokola babengaka nini, mukala batindaki kotinda benga bato mpe babenga na Bellevie. Sikoyo bokende ozwa biloko te, ndenge nini babenga na Bellevie? Moto anda koyinisa bino, alingi biloko nyonso as'accaparer nango, ezala ya ye. Sikoyo bokendaki nga kati tour oyo te, mpo na nini? Therese aya kozwa kiti, ovanda awa. Bato nyonso boya kozwa bakiti, bovanda awa. Sikoyo omoni yango. Donc likolo ya biloko eza, bapesi biloko te, yango yana asiliki aye na émission. Yana asiliki aye na émission. Bandeko, ya mibale, point ya mibale, Kingakati eloba mutu nyonso akozala na relation ya Bellevie na Bellevie ya bien, akozala la bienvenue te na Kingakati. Selon les informations na bando opesa bino bapiste, bato ebele bajouaka mpa Sila, bazalaka mpe pembeni na Bellevie, balongwe elongwe, tel que Mama Top, Mama Top, tel que moto ajoue esanga nzonzinga liboso na vie, Milo, tel que Gesho Ingangi ajouaka su na SB te, Gesho, tel que sœur na ngai oyo ya moluba oyo akwetu mashiwa mumenu, Leya Ndaya, Ndaya ye kuta silika. Bozotinda bamida, bazofinga bango, ale bozosala hypocrisie, babengisa bango na bafilms. Bato lelo omoni émission bokende mpena bovanda botala boyeba soki Gérard aza na faute. Donc lokola Kingakati eloba bato bakozala bien na Bellevue bakozala la bienvenue te na Kingakati. Yango omoni makambo nyonso tu bazosala oyo oyo. Nini esilaka te film ya Yesu esila babaka Yesu na ekulusu. Nini esilaka te Kingakati na Bellevue. Nini? Bellevue abona ye. Nga, nga nalobi. Bellevue te, nga. Abona ye. Toza na epoque ya président Fatshi. Tokoki kokenda kaka Kingakati kaka te. Eza ko trahir peuple. Yango nga mpe nalobaka nakokende Kingakati te, naboyi na trahir mboka na nga. Bato lokoso nde bakendaka. Ya misatu, na bato nyonso bakenda Kingakati soi disant bapesaka bango bomengo. Mais bango nyonso babima bamuswamba, nakomi mpe bamuswamba. Babima bamu e nasali erreur muswamba. Lelo Bellevue abima quand même na malewa na ye bolobaka wana onde bomona yango nde eza ba banderole ya ba député ntango basalaki campagne ale bapesi sikoyo Bellevue alinga yango mpo bato bamonana te ntango baliaka na restaurant wana. Lelo Bellevue aza na restaurant na ye. Lelo Bellevue aza na chaîne oyo asalaka 4 films par mois. Lelo Bellevue aza lisusu na chaîne Candy Star evandi lisusu wana 4 films par mois. Beta machine tuna mama mamu international ayebi so Bellevue akotisaka ka combien. Soko oyekoli na YouTube te, kende kotala ba vie ya Bellevue, tala yango eza ya boostage te, oyeba Bellevue aganyaka combien. Il faut atikela babola biso babola to continuer kokende Kingakati. Faut atikela ba Teresa batikala na place oyo ya kokende kozwa mwa loso mwa nini. Bebe eza su na niveau ya Kingakati te, ye moko akoma deya bobe bopesa ye kombo deya boloba Suzy ya maman Olive. Donc cela veut dire lelo mutu abela na théâtre mabe evita biso likambo oyo. Maman Olive apema nanu. Maman Denise bapemi nanu mwa moke. Bellevue tayela biso likambo oyo. Combien de bateaux balukaka numéro numéro ya Bellevue on dirait balukaka Jérémie 33 3. Est-ce que numéro ya Sila d'ailleurs basi baluka yango bongo? Lelo eza zone de turbulence. Sila est-ce que balukaka pe numéro na yo? Na bato osunga bango mwana moko boye akweli problème ba côté ya ya, ya Matadi Kibala kuna. Nga na mona presse ebukani bato balobaki mama, mama Bellevue faut atayela biso likambo oyo. Nga asaka na, na politique, asaka na gouvernement te parce que aza mwasi malamu asungaka bato. Bellevue yeba yango lelo kosunga na yo bato eza ngambu. Etant que papa kuluta famille libota, je mets en garde à tous les bato oyo bozoleka na TV. Pardon eza te dati bosana pardon. Soki ovandi des choses raisonner que naye osenga mama Bellevue pardon, bosana pardon. Septième bagarre. Oza na raison, Bellevue asiliki, abambi téléphone na se, pa. Yo kanisa abambi téléphone na se po nini? Ye moko alobi bolamu zoba. Alors, dati akende koluka Bellevue na bureau te. Leti nga bokofinga nga bokobwakela nga mbasu ekobeta ekodenda. Nakobanda kofilme bato nyonso tu bayaka na bureau kosenga Bellevue mbongo désormais. Omoni ntango tobaka ke ebele surtout na babonane wana ebele tomoni tomona bazwa kozwa baloso wana lelo baoleka na ba TV baofinga bato dati oyo Bellevue abitika théâtre kota na classe natia bino video ndenge nga no remercier Bellevue nde boyoka ndenge bande koloba mwana mowei mwana ve na biso dadi lelo kaka ndenge ve dadi amati miniature mpo na nini bolingi kopemisa bawei na kimia te nyonso to ngai nazokondane Vincent ata batindaki yo Vincent mpo na yebi batindi yo Vincent je parle ça Vincent batindi yo tala bato nyonso bazwaka o Vincent aza sérieux omoni yo moko olie ngulu obebisi bikila batindi yo lokola mot d'ordre epesami kuna botake Bellevue bonuire ye lokola boyi na ye Kingakati voyage na bino soki ya Dubai oyo aboyaki nde kokende oui Jérôme olobi yango nalobi yango. Bellevue aza na mbongo ozwa visa ye moko. Bellevue aza na mbongo afuta billet ye moko. Sila po voyager, il faut bamemeka na délégation. Soki alinga voyager, voyage ne moko seka Afrique. Nakamwaka ndenge bino ba tendresse oyo bazumu ozomela ba vitamine ozomona mobali ozoya monene okomobwaka bassin makasi bozoya koloba makasi na television na ba irano na mosusu aza lokola kipekapeka soki mk mapeka lokola mwinda petrole azoya komesure ye na bellevie na nyama oyo insecte oyo ya ma chérie mon frère aza motu lokola kasika moto komona yaka nani leka janine leka camarade na nga janine na yaya na yo barezi janine akamwaka yo bellevie atangisaka leki na bino classe oyebi lelo tobanda oloba ngo leki ya barezi bellevie moto atangisaka ye classe leki ya barezi tanya mabedi fo basala surgie ya mongongo tanya mabedi fo basokola yo oza mwasi ya mowei yango omoni mongongo ekoma lokola loris la congolaise père son âme nazokamwa mutu lokola barezi azoleka azo, azo na tiktok aloba ke bato tu balobelaka babellevie baza bazoba barezi yo moto oza zoba dabord oza fidèle na kibomobali na yo te oza fidèle te to moto oza no fidèle na kiyo te soki oza zoba oza cijingijingi citatakana je vous apprends barezi mwana na bango bellevue ano atangisa ye bana ebele omonaka batata na bango bazalaka te tata na bango ekoma bellevue bana ebele ya bakomedi ebele bana ebele ya bajournaliste ebele do bellevue akoma batata ya bana na bango urgent urgent désormais bellevue oyo ezali mot d'ordre euti mpa ya bafamille libota balobi boye na ye biso boye soki olingi kosunga sunga bato oyo balobelaka yo ata bafingelaka bato sunga bango wi me président Fatshi azali na bafou du roi na ye yo mpo ozali na bapitibulu na yo yo mpo ozali na bapapa kulutu na yo yo mpo ozali na bato na yo balobelaka yo kosunga lisusu comédien te désormais bellevie nakoma ngo désormais bellevie koya lisusu matanga ya comédien te ata comédien moko te koya kolakisa bolingo te balingi yo te tala mutu lokola nana amelia asokoli atie malas atie niovi aye koloba ke makambo nyonso dati alobi eza ya solo nana amelia zwa kiti ya kofanda pembeni na ngai po tokosala mwa 5 minutes ngai na yo boza baproblème na bavie na bino no bosisa ngo te booluka bosisa bozwa basolution na baproblème ya bato nana amelia vanda désormais désormais komama m a i eh, non, c'est bon faut nakoma yango bien mpo na kopublie yango désormais bellevue koyaka su na matanga te ya comédien moko te ata aza vie moko boye ya kala koya te zwa mbongo wana soit kende nango na baorphelinat soit kende nango na ba ong soit sunga biso biso leti nga mpe orphelin de père oza na baorphelin ebele bato na yo balobelaka yo toza baorphelin bapauvre garçon dans la rue en train de chercher l'argent avec petit culotte okotangisa mpe victoria mareline classe azali orpheline mwana pitbull kokende kotangisa bato oyo tolokola badati oyo oke kotangisa ye lelo omoni te nasepeli na bacongolais congolais azalaka motu soki moto asala likambo aotale oyebi moto apesi dati reso aza te bravo wana na nabeteli bino maboko nabi bafamille libota te nabi bacongolais mwana na santi mpena ke aluki problème omoni ndenge aza wana akomi culpabilise nayoki kutu turquie selon les informations turquie ebengi ye turquie place azalaki na place oyo brevet noti na mbongo mbongo ya kolia lelo tolie te lelo eloko ya kolia lobi eza te turquie ebengi nga azalaka na basoda partout hein. Je vis à Kinshasa mais naza na baformateur na nga partout esika bazali donc désormais bellevue koyaka lisusu matanga te sila yaka matanga te esaka nini yo ozobanga koya matanga te mpo bakobenga yo alingaka bato te alingaka bato sila yaka matanga sila boyebisanga matanga nini na suka oyo sila ye si, sila matanga suka ye koya kaka ya, ya papa soki ya ndeko soki ya papa, soki mama ya shikito ayaka matanga te me moto atakisaka aza te si la pasteur de la foi abengisa bato aya te likolo akufa. Bellevue kokende lisusu makambo wana te, toza na posa na yo mama. Omoni mutu oyo aza modèle mpo na bato babundisaka ye kaka. Yo oza modèle, yo oza na ba ex ya ba mibali ya ba, ya ba, ya ba musicien ya kala te, bazolela lelo na sakunda baobenga yo te. Yo bapesa yo mission te Bellevue. Tala ba, tala ba, tala ba secret nde ekoma obima. Bapesa bato ba mission na kingakati. Soki osali mission wana te, ba rejete yo. Nazomona bazotuna kaka bebe akenda wapi, bebe akenda. Donc be mission ya bebe esimbaka te. Ariachou wana pa bimi bamema ye na ndako ya nganga. Seke lelo to confirma ngo kingakati moto ebebisi théâtre. Comédie azo jouer ole fana, fanatique asepela na ye akomona bana ngai nazo jouer boye mpo mama Olive amona nga. Théâtre ebebi, théâtre ekoti bokabwani, théâtre ekoti bosoto. Mwana lokola Dati afandi na plateau moko ya kitoko ya lumière mais azomonana na pasi mais azoya kolobela Bellevue makambo wana. Et puis bino ba mikolo tangu dada yaka ko défendre mama na ye, oyebi niveau bofinga dada na dada sikoyo na Dati. Dati mama Olive abotaki na tata nini? Po alobi aza mama na biso. Mama na bino abotaki na tata nini? Oza su mwana ya Dadi te. Sikoyo bofinga Dadi, bofinga, bofinga dada, bofinga dada likolo aye ko défendre mama na ye. Mida ntango alobi ke mama Olive atekaka ba rein, apesaka bana basi bakoma ba lesbienne, bofinga Mida. Lelo balingi bolakisa biso ke bino nde bolingaka mama Olive. Yango na bino na mama Denise na Kero tosuki place opesi ba ba assurance maladie wana pe misusu ba comédien misusu bazwa yango te, tosuki wana. Kopusa moto ya maboke pembeni te, bakomatisa miniature mama Denise. Toboyi oyo akosambwa pamba. Tala ndenge bakomi kosambwisa bango moko na leti Teresa emission asali wana. Bapesa yango mama Olive atala yango. Teresa azoloba ke basi ya ba mibali wana bapesaki mama Olive confiance abengisa ba comédienne. Donc ye azalaki wana. Tala bapesa confiance. Nga kutu namona ye na mobali, mobali ya deux femmes légitimes. Ebongo siko boni boni na mutu azoloba ke Bellevue abotola mutu wana. Soki alingaki ye. Eza na sens te. Eza na sens te. Pasteur de la foi lelo nazoka kuna, nazoka kaka bato bazobisanga bakomi kofinga ye pasteur de la foi. Lelo nga nalobaka, nalobaka na pasteur de la foi, oyebi place oyo mabe ezowuta. Bellevue aboyi ne kingakati, s'il vous plaît. Botikala bozwa bomengo ya kingakati. Babengana ye, bakata ye, botikala bolamba bolia, Bellevue akoya te. Bino nde mutu boza na nzala. Ba vie na bino na bozala na ba instabilité. Oyebi ke kalikilo pe lelo fo nasala yango. Na bato nyonso tu bokenda kingakati. Nani aleki Bellevue na, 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 na ko vivre? Bo, bo tosolola na bien. Totie neti tobandi na moto ya liboso Sila. Sila na Bellevue. Na stabilité ya vie. Est-ce que ngai nayebi mutuka Sila atambolaka nango? Barcelone kutu nayebi ye mutuka atambola nango, mais Sila nayebi mutuka atambola, koma mutuka atambolaka nango te. Aviva vie na ye na, na, en cachette, azala mokongo. Eza lokuta. Donc Bellevue aleki ye na vie. Ana ye kosala kijalelo te, naye kotalisa bino bato bolobelaka Sila wana. Bellevue ako complexe Sila te. Bellevue moto orienta Sila na vie, sala chaîne. Tika kokende kojouaka pa bato. Akozala motema mabe ne te. Badina na basala ba chaîne. Bellevue asalaka chaîne, makambo ezalaka. Tango kaka Sila ye kosala chaîne nde trouble ekoti na théâtre. Bellevue aza na référence. Azomona naza mwasi ya mombongo. Parce que YouTube eza mombongo, ozosala mombongo, gagnant gagnant. Obimisi combien, capital eza combien? Ofuti ba travailleurs et puis yo pe ozwi combien? Bellevue aza mwasi ya mombongo. Preuve ane babi même na ba quartier na bango. Azalaka mwa kodefisa biloko, mwa koteka, azokende ina. Ale yo kola na vie ya vata vata. Okola na vie ya pusa mbiasi bana balia matembele. Okoya ko se comparer yo na Bellevue. Donc Bellevue moto atoki, atoki uranium nyonso ezalaki na kingakati aya nango na mokili. Boza mitema mabe. Boza mitema mabe ba comédien. Nga sikoyo nalingi natuna owumeli eh? Nana Amelia. Nana Amelia nalingako makasi eh? Nana Amelia nyonso to elobi soka mpo mwa filme mo bacotisaki yo mpa sila. Mpo bino so bojoue kaka kuna mosala na bino yango wana. Après ozo okosa o naza au milieu du village, oza au milieu du village te. Nga mpe natuni yo nazalaka na yo tosololaka na mpe na problème no te. Bon, naza na besoin osala video o décortique oloba opesi dati raison opesi dati raison mama nani eh, makambo Therese azoloba donc cela veut dire Bellevue abotola mobala bato na kingakati yo opesi dati raison na chiluba balobaka mamu mubwela mubana yo ameli okoti na, na baje ya bosoto ya mwana yo kasi bakomedie mosusu bakozala content na yo yo ozopesa dati raison opesa dati raison ke bellevue aza bula bellevue moto abeta bakomedie nyonso to mosinzo dabord na moto aye koloba likambo wana ye moko nanu mowei akenda na kanda na abotola ye mobali bolingi to bando otanga bakombo sikoyo père son homme ashako akenda na kanda tala bosala bakimbanda ntina baninga na bino lelo baza na sa mabele bakangela bino mitema bakenda na mabele ntango toyakaka na groupe salongo lipati na esengo bando osolola toyoka se ezalaka mpona nini mpona mobali mosinzo ebandi lelo bosoto mbindo salite oyo eza comédien oyo atandi bacomédien nyonso tu wana eza mosinzo te to moto ya poto moko asombi bino nyonso tu bilamba ndenge moko eza mosinzo te bino makambo nyonso soki akomba bellevue ekoti na kati ata ya lokuta lesbienne lesbienne ezali kitoko taka bakoseli bellevue makambo na kati ya kilesbienne lesbienne ekomi na kisi kilesbienne ekomi na kisi ekomi na kidiabulu combien de basi ya théâtre oyo balobaka lelo baloba na tv nayebi ye mpe mosusu mpe na ndo gerele na basi elobi nango ata sete ya bagaka ye moto alobaka verité gera bando gerele nga na basi bino bango botikali boya kotatola ti boya kotatola ti boya kotatola tendresse il faut ya kotatola yo pene faut ya kotatola soki oya kotala na epesi yo 48 heures ya kotatola mpo na na bakombo lokola yo olingi osakana nga na pekisa okombo nango oyoka te je vais toucher là où ça va faire mal tendresse nga na gérer là balesibienne nga gérer nzambe elimbisa nga mwasi azalaka molongani ya mobali ndenge nini mwasi akomi molongani ya moningani mwasi asaka lisumu aleki lesbienne na bellevue nde bobimisa yango première cabine ntango bino bozosala ki lesbienne nani ayaka na thermomètre atya aza lesbienne aza lesbienne nani bwaka na soni te ba miss lolo oyo ba femme esense basi moko baza inutile tata moko ya mokolo kaka ya poto motu fo azwa ye soki jeune ya malonga mpena ya poto boye to ya kinshasa boye non fo atuta pilipili ya mike makasi abakisa na mondongo me lelo bino nyonso boye bosangeli bellevue mwana bato en exclusivité mondiale famille libota bientôt nazokende na cimetière ya mama ya bellevue na papa bellevue nana makambo na oloba zali kuna notango nazokende na cimetière ya papa ya bellevue na mama ya bellevue naza na makambo ya koloba naa na makambo ya koloba famille libota tovanda na biso kimia bolongwisi biso bavideo pa bellevue bamisusu bosalaka lokola bafamille libota oke boza ba boza banani babengaka banani boza babakuk omona bobengi bellevue bopekisa bango bellevue pekisa bango bozofinga makasi bozo bellevue zala mayele bato ebele babengako pitbull azofinga makasi darling loko bazofinga makasi Jericho Beto papa kuluta ba ya famille bota afinga makasi bazalaka ba famille bota te bazalaka ba ba, ba cook soki esui bango alors désormais ngai bakolongola video na ngai te parce que bellevue azali moto alingaka bato bafingaka te mais bino lokola bolingi mafinga bellevue azotika théâtre congolaise azotika yango mais théâtre congolaise ezobendeka na mafinga sila deja sabenga deja motu moko alongwisa ye video moto alingaka miniature abenga nani tendresse azotraite bellevue de tous les mots. Tendresse oyo bapesa ye 1500 dollars, babine tika kofinga bato na television, banda kosala bagag. Abengisanga mpe na gag yango, apesanga 10 dollars. Ah ngai na yolo nzoka nde ezalaki nango mbongo euta pa Bellevue. Likolo na bapesi yo na garantie. Tala mwasi azolala na ndako ya moninga, mwasi apesa ye azwa garantie mpo azwa stabilité ya vie, azwa ya na TV. Et puis Tendresse na kuku na caméra te, alobaka yoka yoka biloko alobaka. Moi makambo nyonso nasalaka oyo, oh, Bellevue aza ne camarade nanga. Bellevue camarade no ya quartier ni ngiringiri na bino na ngiringiri ba Bellevue ezali ngiringiri ya kote moko te. Et puis ngiringiri na bino seri wana ezalaka cimetière, bozalaka wapi na ndenge bien? Seri wana ezalaka cimetière, toando ya boma bambwa wana nde eza wana. Bandako ndenge mata likolo na ngai, bata bato bakufa na molunge, molunge ebakisama esu makasi. Sikoyo yo ozalaka camarade ya Bellevue wapi? Yango moni bajeune asalaki akei ngai na Yakobe tosololaka na biso nde bapanzaka Bellevue sango bongo. O Bellevue aza camarade na ngai, landa nde makambo wana te. Tobenga yo, bengana na Bellevue, yo bengana na Bellevue. Et puis ntango oloba bongo, il faut sila ye bango koma yo ozalaka pa sila, obengana na Bellevue. Et puis Bellevue akoyamba appel na yo, femme insensée oyo, mwasi ya malonga. Ata babali yo te, zala mobali moko asalelaka o dépense, esaka elengi. Tika sa ata boye, ma chérie, mon frère, esaka elengi. Ovandi na mutu no moko boye: chéri, chéri, je vais comme ça, asali. Mais oyo yo moko ozosala, mama, oza eloko te. Banda Kongo ezala Kongo, soki oza avocat, avocat nzete, soki oza avocat ya nzete, oza eloko te. Keba na nga, liste ezali na kitambo kote ya fiston saisai e mo mpe na ndamba ba mibali ya baterre. Tala, nakoya koloba bilo moko na TV, ça sera du boum et du tonnerre. Mais c'est YouTube akotuna. Je vois tous les miniatures sont Géry. Géry, c'est qui? Tendresse na bona nga na kombo na ofingi deya mama na nga maga, okataka video ofinga mama na nga, alamba fufu balola olia. Nga mpe na owangana te peut-être. Bon, nga mpe heureusement nalia fufu te, donc mère jamais abalusa fufu nga nalia, mais ayambanga quand même. Mofinga mama na nga, nga na to tala bajeune oyo oloba wana aza vie na avie na na tata nini na mama nini. Yo oza ndemba, ngai aza chilengi, toa kote moko, toa kote moko te. Yo ndemba, ngai na chilengi, toa kote moko te, toa mpe province moko te. Biso biso bakabola biso, biso kutu toa moke, province le plus petit. Biso toza sombalanga lokola bino te. Keba na ngai, keba na nkombo na nga na mwasi oyo yo ozalaka na ye wana. Aloba noke alingaki aoriente nga na vie. Mwasi ni tala bafemme insensée, nasangisa bino nyonso to baluka na potopoto, tubwa tuyaka binyama ni mukila. Voilà, Nana Amelia, nabosanaki yo. Nana Amelia, zwa nanu solution makambo oza nango na vie. En tout cas nalingako mingi na ngai na ya mabe. Oyebi bien gérer sa famille libota. Nana Amelia, avant osala makambo mosusu, okalikile, oyebi nangi nalobela moto yo kende opesa dati raison ya nini? Sikoyo oloba na opesi dati raison ngai aza besoin. Nana Amelia, ya osala so deuxième émission wana, explique public ko yo soki kaka napesi ye raison makambo nyonso tu. Nani ya nalobi na baku dati ya nalobi aza na raison. Raison opesi ye en quoi? Soit disant oza moto ya mayele, soit disant yo oza mama chérie, bien kopesa raison yango. Apoki osala émission moko boye kuna, o dati oza mwana mabe, toboyi biloko wana ekoti te. Pesa biso raison oyo olobi yana alobi ya solo. Na rappeler bino bakomene nyonso bokendaki nga kati, boluka elongi ya Nzambe, parce que tozoyoka bapesapesa bino bamission oyo koto aluka bapoliticien, oyo koto aluka bacomédien, oyo koto aluka bamusicien. Bapesa bino bamission. Bellevue aboyi na ye, atikeli bino kinga kati, bolamba bolia, akoya te. Famille libota, famille libota na oyo bamosusu bozali boswaka na ma Bellevue. Bellevue atikala kaka na position wana, azosala ba film ne akotisa mbongo na ye na moke na ye, Nzambe akosunga ye akende lisusu makambo wana te, parce que oyo tokomi komona wana ekomi coterie. Ya moto asokola atyeka malasi boye na ntongo abandi koloba. Et puis nga natuni eh, mayonnaise Alain Tshituka, ah na nga nabosana yo président Mayo, oza ndeko na ngai. Ntango yo ozoya na TV ozoloba ke Bellevue anda corrompre bato mpo bato balinga ye. Mayo, loba nano mbongo oyo Bellevue apesa mpo acorrompre oyo oya. Mayo na famille libota oza litanga ya mai na océan. D'abord nanu nga moko nanu mutu na yo, mutu na yo. Parce que okama Gérard alobi boye po ani. Po oyebi pe ke nazala pa Bellevue. Nga mona mutu na yo lelo na biso mibale nani kombo na ezotangama. En bien en mal. So bosili boti bosilama ko. Yo kasi ndenge ozosala wana outa oregrete dernièrement. Na regretaki émission nasalaki yango mpo na nini? Namoni bato nyonso bayini yini nga eh, Bellevue aza aza mwana Nzambe, mwana Nzambe. Bellevue aza mwana Nzambe. So olobeli ye mabe. Et puis nga nakosenga komba papa Bellevue na mama Bellevue ezalaka nani nakoma. Il faut naluka famille libota. Faut bon. Faut nakemona mama Bellevue. Ba parents oyo batiki ba mwana na bango bakomaka ba ange gardien. Lelo na osenga na papa ya Bellevue na mama ya Bellevue babeta bato nyonso tu nzete ya liboka ya, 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 ya kingo oyo ozosala Bellevue mabe. Oui, parce que lelo ba parents soki baza te bawei toza ba bantu bakufaka me bakufaka te. Koma mokili mobimba bosangeli mokili mobimba boye, ngai nazokamwa, nazokamwa mpenza. Mayonnaise opoza mpe scénariste, okomaka bafilme oyo ovandi na TV oyebika kiya bakuku na eza ya kimokolo ya mayonnaise kiya bakuku na eza ya kimokolo mpenza na age na yo eh, eza sonia. Mpo na nini kaka soki Bellevue abengisi mutu aya kojoue pa na ye afingamaka, mais soki Sila bato bake kojoue pa Sila, babiso ba famille bote tofingaka bato te. Tane mama Bomengo abangaki kojoue na tous les deux places awa likolo na bino babakuku ba essence tous les abakuku, je pèse bien mes mots. Soki oza fanatique ya mayele ya, ya, ya Sila, il faut zonga na kimoto. Soki ozonga na kimoto te, vous êtes insensé. Je pèse mes mots, nalobi yango. Na ba boza na poto, na bo wana Kinshasa, bino surtout bo wana problème ya mutu. Parce que ata bokumisa leader na bino, il faut quand même minimum un respect, il faut bokibo moto ezala. Na kofinga Bellevue nde yango azosala makambo minene. Na ko humilier ye nde azosala makambo minene. Likambo nini Bellevue atikeli bino kingakati? Likambo nini? Bellevue bando kofinga mabutu moi ntongo pokwa boye mpo na nini? Est-ce que azo mérite yango? Bato ya théâtre, papa Masumu ya kozwa kiti ofanda place ya liboso uti poto. Bambiaka ya théâtre nyonso. Yango moni sele oyo afingeli bino sai sai, ba hypocrite ya ba comédien moto akolobela sai sai aza te. Darcy lelo oyo makambo oyo Dati asali soki mpenza na théâtre tozalaka mpenza na considération tonga toyoka ata réunion moko esalami bafandisi Dati et puis babengi mpe na Vincent oyo azali soki papa leki na ye soki ndeko ya papa na ye nayebaka mpe teke ya loboko ya wazekwa to ya pembeni batuna problème nini. Soki Dati azalaki na problème ya Bellevue fala ya bamemi Dati na bureau bureau lelo bakoma kosa omoni ba famille libota bokota mpe na jeu ya bato mosusu te. Omoni bato balingaka kopanza bato balukaka bato mutu oyo aza na bato na ye bapanza nanu komite na ye wana biro. Makambo oyo Dati azoloba ke biro eyebi, biro eyebi, eyebi nini? Biro eyebi, eyebi nini? Biro eyebi eloko te. Et d'ailleurs nanu neti nga soki naoswala na Bellevue, biro azalaka te. Biro ezali biro ya ndako. Mais bureau ya bato, Bevi alingaka nete ntango asola na mutu, mutu azala asolaka na bato, mutu asola na yo moko parce que oyepa na ye, fo asola na yo moko. Sikoyo oyebisa ngai bureau oyo yo olobaka bureau eyebi makambo oyo ngai na oloba bureau nini? Eza pasi. Même ya Dadi na kunda esika avandi, aleli, abeti mbata, mezwi Dati te mpo aza na biso lisusu te. Abitala mwana oyo Dati, makambo osali ematisi su ya Dadi miniature, moto ya bato akufa. Sara Tola mpe ye wana akani, alobi akomatisa mama no miniature. Ozomona makambo oluki. Et puis moto afingisi su mama Olive Lembe makasi eza Dati na Yana. Ifale boloba na bino makambo na biso, makambo na biso moko. Bokoti mama Olive Poani. Sikoyo lelo bozokondane Sara Tola oyo azosala. Mpo na nini bokondanaka mida oyo banosala te na baese de Panama te? Niveau batraite mama Olive na mwana oliyanzo oyo aza na poto, auti obala, azozwa ata moya basala chirurgie te ya mino. Mino nde classement bilima. Yebisanga lelo oyo sikoyo ntango bafingaka wana bino bolobaka te mpo mutu mokolo lokola yana alobake ngai mama Olive aza na mécontentement. Okomi Kudura Kasongo to okomi la mère Mende ya Kingakati to okomi Patrick Muyaya, baengage yo. Et puis Dati, yo oza sifa, yo oza junior. Mama ngai alinga basakana mama na biso te. Mama Olive aza pembe, yo otali te na yo mwana ya kote nini? Mpo na nini makujosi boye wana? Nini wana nini mpe na Dati? Eza pasi, eh? Eza pasi. Donc nakomi na suka, nakomi na suka. Bellevue, kosunga lisusu mutu te, sunga bato oyo baza tout autour na yo. Kokende matanga te, Bellevue. Même basala Nzambe bazoloba, bazomona, omoni oyo tozomona oyo basala Nzambe babito eza ya mokie. Famille libota, bobondela mpo na Bellevue. Famille libota, bobondela mpo na Bellevue. Bellevue, zwa offrande na yo, kende na église osambelaka, lobela offrande wana: Nzambe, nasala Teresa nini? Nzambe, nasala Dati nini? Nzambe, nasala batendresse nini? Nasala Sila nini? Tia offrande, tia offrande, mama. C'est pas normal. Soki botuni nga, géri yo osaka théâtre, ozolobela Bellevue, sele oyo mpe asalaka musique, akotela affaire eh, eh. Ye moko aza musicien mais atikaka studio, aye kokotela na oferi, andi ofinga Fally. Nde mo mpe nanga naza na groupe nanga elekaka na Biso TV et puis je paye chaque mois. Ole mosusu Teresa aofuta chaîne Biso TV te. Nga na Teresa toata na bana misala 50 $, 100 $ te, je vous jure. Nga na Teresa to, biso na Teresa toza ndenge moko. Teresa nde mona Bellevue te. Bellevue aza na bato abaka hey, tia eloko place oyo, sala boye, sala boye, par mois afuti ye. Nga na Teresa toza ndenge moko te. Biso na Bellevue toza ndenge moko te. Biso toza ndenge moko na bateresa na batendresse oyo aza arose, ata domestique boye na ndako ne te. Tala moto abanda kolamba, azolamba, atie pede na ndako, alambele biloko, azwi pede, alambelaka biloko, aliaka na libota ne mobi. Ah Yesu e Yesu! Mais sikoyo bato ya boye baza kofinga Bellevue. Miss Lolo aza ata tie, azoloba na TV na Miss Lolo aza ata na mwana mosala afutaka 30 $ ya kaluka aza na ye to baresi oyo nazomona matama ezovimba kaka, ezokoma molai. Afinga moninga motu monene, mais ye moko motu lokwa casque moto. Aza ata na mwana mosala. Bellevue aza madame, Bellevue aza la patrona. Lelo bato nyonso to bakendaki nga kati, babima bazozo, babima bamuswamba, bakota na mbongo bulu yeke mwasa bato. Lelo bozofingise, apesa bino bambongo, mbongo wana nyonso tu ekoki kosomba mabele. Mais lelo moto aza na octave oyo Bellevue aza nango te, parce que azwaka mokie, abombaka. Bellevue, soki batindeli yo mbongo, batindeli, batindeli yo, moto osengi soi-disant nde bonaye koya kolela lokola ye akomaka. Sali ya réception mpo oleka na Kingakati. Soki abengi, batindi mbongo, osali video, ozwi mbongo. Lelo nayei kosukisa émission boye. Dati naza na posa osala émission moko, loba montant ya mbongo oyo Bellevie apesa yo te na bambongo nyonso bando apesa na Kingakati. Tosali mpe calcul ya mbongo oyo eza non Kingakati, oyo ya Bellevie ye moko. Tosali machine yango comme ça, oyo akozala nyonga baninga afuti, afuti tonda mpo otikala pepele. C'est pas normal, c'est pas normal. Voilà, tosukisi awa. Nzambe ya bolingo abatela Bellevie, mais akende kotumba bato nyonso to bazoyina Bellevie. Famille libota, baamoureux na baamoureuse ya cinéma congolais, boza na ndeko na bino moko komona Bellevie aosala mosala yango. Omoni na vie, bato ebele bakotika kosungisa, kosunga bato likolo ya biloko oyo. Mama Olive, il faut benga Bellevie na Sila, ovandisa bango. Soki mpena ozali mama, olingaka biso, oyaka kosoutenir théâtre te, mais oyaka kosoutenir bacomédien. Yango lelo omoni bapanzani boye. Ngai na ndoye biso chaque fois, salela biso industrie ya cinéma. Omoni mbongo bandeki kopesa lelo, ndenge ekaboli bacomédien. Ntango moto oyo ezalaki kopela, ntango bokendaki Lubumbashi, fallait ofandisa bango mibale, bazali baautorité morale, mais osalaki yango te. Pasteur de la foi asali yango, mais Sila ye te. Lobi nango bato asila baluki problème, moto epeli lisusu. Eza mpasi. Tobandaki na prière, tosukisa na prière. Nazokoma bakombo ya bato nyonso tu batangaka. Désormais, famille libota, bokomela nga bakombo nyonso ya bato nyonso bayaka kolobela Sila, batangaka kombo ya Bellevie na émission. Au numéro 1, Tendresse, ye mpe natangaka kombo. Numéro 2, Miss Lolo. Ndi abangaka, atangaka te. Soki atangaka, bokomeli nga Miss Lolo. Numéro 3, Zuma. Zuma, soki okomi Zuma, ifo bakisa vitamine. Numéro 3, MK, référence. No napesi bino, aza mapeka lokola mwinda pétrole, wana eza référence. Numéro 4, Irano Mokusi, alataka survêt na chaussure. Zwa sikoyo survêt na chaussure, complet survêt na chaussure. Numéro 5, nani lisusu? Mwana wana ya mobali wana, ma chérie, mon frère wana Hervé. Ah, Nzambe! Voilà bakombo na bango yango oyo. Nazotya bakombo na bango te mpo bamema bango na justice ya mokili te. Na bandokende otikela Belleville chaque dimanche, ma avant otya offrande, ntanga bakombo oyo otia offrande, oyebisi Nzambe atala ka na bango. Et puis ntango azoloba, loba loba, balia ata sengi te. Oui, bamisu mpe baza bakolobaki balia leti. Irano alia makasi, Tendresse alia makasi, Miss Lolo alia makasi na kindoki na mibale. Bakutana na Tendresse na bureau ya Bellevie, basalaka eloko, bakenda osala oyo akangisa moninga, akangisa moninga, aliaka. Miss Lolo, eh, Miss Lolo dana tangie nani lisusu? Donc ebele. Zuma kutu makasi makasi moko. Donc Bellevie sikoyo faut chipa, faut chipa pena na makambo wana. Voilà, tokomi na suka. C'était papa Kuluta, famille libota. Nayaki na bachaîne na bino mpona kotalisa bino, famille libota, bokende kotala film ya Bellevie, quatrième épisode ekotaki lobi. Elelo, je crois bien, toza déjà 15 heures, hein? Donc je crois bien déjà cinquième épisode ezokota. Alors message ya suka: Sila, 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 Silas oyo ajoueur te, Sila alobi be Sila, Sila doré te, mais Sila Beka yaya. Omoni mabe oyo tosalaka na se, efutamaka na se. Sara Tola, ntaka bandaki kofinga Bellevie, obanda kosepela nango. Lelo omoni nde akoma mandiso miniature. Ndenge moko mpe nalobi, baoza na bango. Soki oza na matoi ya koyoka, yoka. Bafingi bato ebele mpo na yo, bato ebele mitema ezoki. Baprésident Elombe, baprésident Masasi baleli na nkombo na yo. Ndeko na nga, ndeko na nga, makambo mosusu esalama, ifo kotala age. Otali age na yo, otali age ya Bellevie. À bon entendeur. Sali Nzambe, natiki Bellevue na maboko na yo. Nzambe, nakei kobwaka moto etumba Teresa, etumba Tendresse, etumba Dati, etumba Zuma, etumba MK, etumba Barezi. Nzambe, surtout soki etumbi ye kota mutu. Nzambe, etumba Miss Lolo, surtout ye mpena kota tolo, ebanda kotumbe kota tolo. Nzambe, Bellevue azali mwana etike. Nzambe, Bellevue.